Bonjour, bonjour, bonjour mes amis, bonjour, ba vrai yangai. Bokota kota. Babika na kati ya Lausanne. Babi lelo système en ezalika ya appel 20 ans. La policière voit vida fashion, babi mama mokonzela kwena. Akiti na kati ya Lausanne babi lelo eza ya koyinda. Lelo eza lelo. Donc awa wa tozali na magasin ya sœur na biso mama Isa Fervensante babi biloko nde biloko na ede ya kopona eloko na kolata na soirée ya lelo babi tala kaka babi lelo eza nde lelo ozoluka nini eza kaka wa mutazawa te sali mama bien tomoni ka système yango ya magasin lelo ezokoyinda babi fete 20 ans ya appel sikoyo la policière akiti aluka elamba kolata sikoyo namoni mpe mama Isa aza te na kuti yo ya ndeni nazali akati ya magasin donc nde oyenga na sepeli soki le bienvenu donc merci. En tout cas, tant que vous êtes soldat au kiti donc na ebi ka lelo eza obeba obeba lelo tozomona babiloko ko expliquer biso babiloko tozomona kawa ponga dia se nazozwa na ngai yana lakisa bato bolimbisa misapi tala ko tomona yo moka tala hala mabilamba manina ope baluka te tetiawa la isa biso ba bilamba mama na ozo mo blo abo ba rivage asika o ba soirée nyonso yo mo tala ba marque ngodo ka biloko makasi dozo tala na monsu ba robe awa to benda la isa biso ba robe awa tala ko na mo pe ba 20% donc ya perso yeno kala minute ka do mke bodo masole za carré ya carré yoka mama ozomona naomona kitoko namoni ba complet sous versa wana mona ba ya versa ya basi do ba ya versa perso beti donc pas poser un soldate karaka yo moko toza connaisseur do moko na lo ba trop ezati bataya minene bataya kitoko minene banzoto na bino do evanda okoyebisa biso awa na Lausanne magasin ngo eza api kombo nango nini magasin botaka babiloko oza posa robe ya soirée wana posa olata bien babi lelo nde Lausanne eza ya koyinda eza na ri bomba ya na ri nini bomba 3 passus ok babi lelo eza koyinda na biloko ya bana mikie biloko ya bana mikie barobe en même temps pe nga la police pe nazokanga mama biso po alandaka émission na biso ya propriété ya basi nde nini mwasi akosala propriété na nzoto tosalaka ngo liboso na mama biso Joana lelo lisusu tozo continuer po ndeko na biso alandaka émission yango aniso abakisa sumwa sukali moko mokie po ede biso kaka ba mama ba jeune donc tofanda biso tofanda c'est pas loin. C'est bon, hein? Il y a des actifs. Ok. Donc, tout ça là qui est émission à biso. Il y a propriété à Bassi. Batu nyosu balanda kango. Batu pe basepela ki. Donc, maman biso se présenter. Loko eza mbala liboso. Na Royal VIP TV. À part magasin, donc moi ma solo, moi piment, moi sucre. Et ça l'aura bien, Maman, pourquoi se présenter? Moi je m'appelle Monique.
bana kati ya mboka ya sempre onayaki na Lausanne abu nde na ye na magasin ya ndeko na ngai Iza okutana sikoyo na famille na nga mpenza donc tozoconseille kaka na cadre ya bamama donc namoni olandaki yango olobi nini mama mpo ngai ayebi oza motu moko ya kasalandaki yango mpenza don émission wana ezalaki bien mpona biso bamama ntango nako kopresente mpe makambo oyo oui okoloba mpona propriété mpo kaka olingi obakisa mpona biso bamama vraiment ozokomprendre na ndenge balobaka ke naoka bamama mingi baza na badoléance kake papa ngai boye ake gauche droite te papa po akende gauche droite te eza yo mama nde na kati ya ndako moto kovandisa papa alaise siko alaise wana ozovandisa papa eza te yo moko kaka oyesi papa ntango ayeka auti na mosala oli akende kotala kuna ye moko afungola nzungu azwa biloko na ye depuis quand ana na kongo biso nde toservaka nde mibale te biso toservaka bapapa na biso donc bolanda mpenza conseil bamama ya biso botika baesprit nde boye na ngwana ke papa alekaka kuna na cuisine akozwa biloko ye moko en plus na biso moko ebika na makambo ya système ya nzela velela wana eloko abi yango eloko oyo mama na ngai mena omona witi te eza mpenza do eloko oyo epesaka nzila kamuna moko na papa na yo soki bomeli yango luyalu okamwa kasi fongola poke mponga mpe naocomprendre na ngai yo ozokomprendre te mama na ngai naocomprendre na soldat te naocomprendre faut expliquer biso nyonso bien mpo wana mposa bocomprendre te ngai mpe nalinga comprendre donc expliquer biso bien mpe non attends faut ouais c'est bon ouais la soldate omoni eloko oyo yo ozobe yango witi la soldate kobenga yango witi te nabenga nini oyo ezali force oyokaka mpenza ya bizimakara na kati ya mbeto donc ekopesa baide eza kopesa bino papa plaisir mama plaisir tanga usike te nana aboni boye eloko yango oyo ezali kutu benga yango eloko ozomela champagne sikoyo omelaka bongo te zwa yango boye ndenge eza boye zwa vert zwa coca oyo coca noir na biso ya pio la sorbance botie na vert otie mpe ndambu na vert ozwi mpe coca otie ndambu otieli mpe susu papa ndambu ya boro ozwi lisusu ndambu ya coca mpe otieli papa bobanda travaux bino mibale bobeti na salon bobeti bole bokota esika Jésus akotaka na makambo bokobeta bashiti moko mais papa olobaki désormais nakoke susu esika te na suki epa la sordante kaka na oyo na boro na linzanzo kana mama na ngai ata bino mo penza kaka na linzanzo la sordante kaka na linzanza wana donc mundela asala yango wana ye ayebelaki yango ide te mais biso totali na idéologie na bino to comprendre nde makambo donc omélange mbamo na coca ya pio formela mbangu te mbangu te la soldate malembe obandi kopose papa question omoni nde na boro papa oyo so na omela champagne bongo tunie papa o siko na suka nango na suka na boke na ba révolution résultat eza nango kaka do oyokaka awa c'est bon tozonga na osusu kote ya kolamba olobi ke totikaka bapapa bakotaka bango moko na cuisine te neti napesi exemple moto awutaki mosala alongwaki 4 heures azongi 18 heures papa asilisaki avant ese papa kokota na cuisine mpe ye moko tazwa biloko na ye mpe alia achauffe la soldate na place wana toyokana bien mpo na kisasa mpe tosalaka toza bafemme forte tosalaka me okomona kaka lokola ndako na nga mpo na bendela ndako na ngai ekoya te naza kaka na droit na prépare nga moko na servi mobile na ngai la soldate surtout lokola yo ndenge nayebeli yo ozalaka na fatigue moko te yo nzoto na eza to blended boyoki yango bamama nde bolamuka wana so na ba 4 heures na ba 5 heures oui tozoluka po talaka mboko toyo eze fo luka po soko luki to bimi 0 sur 10 mais na kote ko servir ba papa na biso ba mama tozonga wana tolambelaka ba papa na biso yo mwasi nde butoza na droit
ya okende kofungola nzungu na yo to congélateur oprépare mpenza na loboko na yo papa azolia yango ezopesa kaka ozomona ezomatisa kaka amour par rapport papa kende tala kuna papa tuna mama bongo pilipili tala kuna mama bongo namonaki osombaki mwa dendo tala kuna ezoboma tozonga la page do yango wana bandeko na konsenga na pesi bino la sordante oyoki te do tozwa meyana bapapa mosusu mpe telema baza nko bayedaka mpe te na ndako mama mpe awutaki te aza fatigue aye lisusu oyede lisusu kote wana lisusu oye lisusu bana me bayedaka te po bamama mosusu bareklame bamama mosusu bareklame na bapapa kutu ata kutu koloba ata koyede kaka ata fourchette ya pamba ata aede ta mosusu mama na eloko mo bayedaka te sikoyo ya bongo mpenza oza souple ndeni te omona kote ya bapapa so papa azoyede te po bango bapapa nde sikoyo bayebi ke mosala wana banda na Afrique esika touti biso nyonso ezalaka mosala na biso bamama olandi siko papa nde akoya koyede yo na ndenge oyeboka atalika bi la soldate awuti kuna atalaka ndenge asali alembi me tikama na ndenge biso tokomi ka boye ata na bimaki te papa soki atuni kaka mo ezala pilipili tala kuna ezala tala kuna eza mpe avrai nde ozoloba de ase oasistango omona ke basi mosusu bazalaka bongo ke papa asenge eloko abika akende kotala kuna ovivant mpenza boye oui la soldate si namona yango mpenza omoni ke na papa ko ndenge biso bakongo tolobaka maniongi donc aregrete azoningisaka motu mpo mama mpe akendaki mosala te azalaki toute la journée na ndako ozomona mais papa tunaka eloko babine tala kuna papa ningisi motu yango moni sikoyo na nyonso wana tozopesela yango mpe conseil mpo marge papa alobaki te mais mpo na nga namona eke blessaki papa sikoyo na yango sikoyo foto bamama fo basala nini bamama tozonga kaka na mosala na biso esi toyebi ke nzambe esi apesa biso ozomona mpo toza mpena na mosala oyo nzambe esi apesa biso ya biso bamama oyo kutu okoki koexplike te même na explike te mais toyebi déjà devoir na biso banda baafrike esika touti olandi do bamama tozonga mpena na mosala wana ya biso par rapport ke kote mosusu toyebi ke bapapa mosusu basungaka te mais ezali ke ntango mpo uti mosala boye ntango oza fatigue papa mosusu mpena kotala bike la soldate alembi tikanga mpena na place oyo nayede mais mosusu mpena mama ko telemaka esi amesani na yango déjà bongo tolobi oyo te tolandi bango bakolomboka mais biso toa bango te na doctrine na biso eza bongo te moyebi ke bamama basala 200% na baoyo basala na bana oyo basala te baoyo basalaka vraiment asali na mosala awuti kuna 100% aye lisusu mosala esu mosusu ya buto ezozela ye na oyo alambi kobongisa 200% nalobi te ke eza bapapa nyonso basalaka bongo mais eza na bapapa mosusu donc alinga ata koyede te ata kobouge te ya boye soki sikoyo kosenga ke bapesa yo na buto ese mama kopimela te parce que osalaka eloko moko te la soldate ngara ozongi soka na boye omoni meme na Afrique kuna tolai mpe na papa mosusu omona papa asalaka te mais yo mama moto osalaka ozo comprendre mais lokola nga nayebi ke wana eza travaux na nga mpe wana ntango papa ye wana ezalaki afrika to wana europe te eloko echange nango eza te la soldate ntango boye nazosala te ntango papa ye boye tika napeseka makambo na yango omoni bandeko na mpo bolembaka na bino te ntango wuti beta boro mélange mona koka oyo kaka kaka oyo bozo néglige boye beza ya mundele mais wa siko obote belé te boye siko la soldate bota no atamba na 160 eza ka vida yo so tinda siko yo za ya combien ngabo nde nazali apra bandeko na ngai nasali musala witi bobimba ndeka witi eza pe witi kaka ndenge witi ezali nga nasali witi lango siko bandeko na ngai kaka na eloko kaka mute kaka na eloko ezokosalaka mashini bakauka mpe nazokendeka na révolution nazokendeka na ntango ekoya na ntango docteur oyo akoyebisa ngai ke esi ekoti nazomonaka lokola na film lokolaka elengi lokola basebo boro sebo boyoki aseke bien babika bokendo sikoyo fo ozwila yango wapi kosoma yango wapi witi oyo fo kota na denert dene bosikoyo na bato bazali na bafrance bango siko bakota sikoyo wana babenga bakioske na bakioske
babi yango nde makambo babi yango nde makambo sikoyo conseil mpona bajeune na biso oyo bazokobalaka sikoyo oyebi ke bato mosusu ekomi lokwa concours ekomi lokwa moninga nabalaki ngai mpe fo nabala bazoke na bandaka bamabala bazoyebaka eloo moko te baya mosusu bazomona bamama mosusu bazokofingamaka pamba ta mosusu alobaka mwana ya kosala boye ya kosala bana ngo bakoma teti bana ya poto bakoma teti lobi ezwi mwa mobali alingi abala ye ekomi na ndako na kolamba te akosala eloo moko te konseni okopesa te biso baparent surtout na biso baafricain nabota mwana nga na Europe nabota na Kisasa bakobenge kaka mwana donc mwana na ngai azala ya mwasi aza mobali surtout ya mwasi aza na injection moko akopesa na yo parent te mpo na sansi nini la soldat omoni nde tozali wana yo mama okotikalaka na loyalo no etake mama mpo ntango mwana na lelo ake kobala azwili yo papa bokilo siko soki yo mama yo olobi ke te nakokaki mwana yango te mpo na teti non obebisi ye te obebisi ye mpo obanda olala pongi ya malamu te atu moma banda obenga oka barapport mais yo telemela ye etanke mama ozala molai ozala monene ozala mokusi ozala lakisa eke nga naza mama eloko oyo oza na besoin asala loba na ye asala tu dois faire ça donc faut imposer mwana eloko bana so bazobeba lelo mpo bolobake babotami na poto abotami na poto oui eza gloire à Dieu nzambe alingi abotama na poto mais salaka nde mpe tobota bana so na baafrike aza mbigale mosusu mwana mosusu oboti boye ozokama ebi mwana awuti na wapi na lifiser ubi awuti place nini mais abimi tala mwana mbiga tala ye soki géante ya modele nini mais topesa bango katolite bayoka mpe biso awa mpe tobeta sete na bana na biso toloba te mpo babotami na poto oui babotami na poto ezali grâce ya nzambe mais tozona wana éducation na biso baafricain olandi lakisa mwana ndenge nini ye akoki kosukolaka nzoto na ye ya biso oyebi ya basi ndenge nini ye akoki koborosaka monoko na ye kaleso nini ye akoki kolata na kati yo te mama nde nini ya kosokola mpo bana na biso nayebi te soki eza Europe mobimba me na koloba na Suisse oyo ngai namoni eza ya bana mingi balingaka kosokola mpenza te mpo nini problème ya poso oyo fo kosokola moke eza idéologie oyo bakotela bango na baklasse kobrose nanu liboso fo lia nanu masango bien okati mutu liboso nanu fo alia après soko alie nde ya brosser est-ce que idéologie wana eza bien mpo soki presque majorité ya bana nyonso bazaka na idéologie wana te ezali idéologie malamu te la soldate ezali vraiment idéologie malamu te pour na sens que yo yebi banda biso to kobotama na mabowa mama na biso na uti na mbeto tango nga na bimi na chambre eloko biso fona mona nini brosse na nga na Pepsodent donc na brosser après bade koluka kolia eza nde ndenge wana même na bamama na biso na batata na biso ezali bongo nde eloko ape tolakisa mpe bana na biso soki makambo bakende kozwila yango wapi biso tokotika bango na bongo te awuti na mbeto eloko liboso olakisa yakende nde kuna na sa debe akende nde kobrose ntango mpe alie nde amoni susu alingi abiba to akende classe to akende sika ya baninga nde alandi susu brose ya mbala mibale ozomona pota mosusu eloko aliaki ekangami elongola mpe ye baodere wana ya mabe la soldate nde ndenge wana vraiment mais oyo akolobake mwana alamuki na mbeto mbala moto pese biloko akolia bosoto oyo alali yango na butu monoko ndenge ekomi ekolikoli azongisa mosu na kataapeka bana mike te deyasi bapusani te yango na bike tozongisa bana na biso na ndenge mpenza ya biso baafricain mpo biso baafricain avana lia esengeli ke na bruse donc na namona te africain alamuki abo na mbeto abandi kolia na bosoto oka ya alamuki nango na kati ya monoko nde monoko ekoma nango kaka boye te eza malamu te tozongi lisuka na propriété ya bana biso kaka nde bazokotaka mabala nde bana nde mwana bandi kokola kobanda kaka lokola bebe na biso aza vie bebe lokola mwana biso ya mwasi abomoni mwana azokokola malembe tia koma na baage ya ba 12 ba 13 wana age nini oyo mama akoki kolakisa propriété mpenza ya nzoto ya mwasi ke fosa la propre bopo ebele bazali omona jeune fille tala maquillage tala poudre mais ata silipi nayebi kosokola te na maboto oyo bamashine te mpo mundela facilita machine bana ebele bayebi kosokola basurvêtement na bango te mpo nini mundela facilita machine mais kosokola na maboko ayebi te donc age nini oyo
mama akoko lakisa mwana ke petanga ke na ndako libala na ye asa donc asa de blende ke na kosa bo pona mobile na kosa bo pona nga moko ezali na soldate merci mingi mpona moni na motulu oyo otuni ngai omoni ntango mwana azali jeune fille akomi déjà na 11 ans na 11 ans 11 ans déjà bandi koyeba déjà makambo te esengeli kolakisaka ye déjà na age ya 11 ans wana ntango ye azokende ba 12 ans ba 13 ans 14 ans ntango ye azobeta déjà ba 17 ans esi amiyebi déjà ke te nga mama déjà parti ya 11 ans banda déjà kolakisa ngai Olandi donc ntango mwana akomi déjà na mwana mwasi akomi na 11 ans déjà esi akomeli yo déjà moto monene esengeli yo paro bana déjà kolakisaka ye meme makambo mosusu tokokoexpose yango boye na tele te me mama yo moko oyebi ke okoti na mwana no mpena na kati ya sa de bain lakisi modele nini ye akoki kosokolaka nzoto na biso mpenza boye mpo ezalaka ye mpe ayebi déjà yango ntango esi ayebi yango déjà na ba 11 ans wana azokende ti ba 12 ans ba 13 ans 14 ans 15 ans 16 ans 17 ans 18 ans omoni ke si okolisi kitoko okolisi kitoko akobunga na eloko moko te onadi ascendante nde yango wana bona kolamba kota cuisine na cuisine ntango aza déjà 12 ans na ye wana déjà faut kende na ye ntango aza déjà na 12 faut kende na ye déjà na suivi wana donc ozolakisa ye ke so nalingi alamba Thomson basaison na yango na boye batiaka baepisi boye ntango mpe azomona bongo déjà azokanga déjà yebi ke te mama alakisenga mpona Thomson basala yango boye azokende yango viande mpe akokende na yango fumbwa na biso mpe kobosana te lakisa ye ke te basokolaka mfumba baponi yango basukoli yango batie mwamba na nzungu bakati matungulu soko olingi kotia yango mbisi ya kokauka otie lokola biso mpe kala boko mpona mama ta mosu abike na obwaka yango susu na mwa Thomson mpo etia yango sukali soki okolamba yango na wile olakiseki te tokoprepare yango na wile soki eza na mafuta ya mbila okolakiseki tokoprepare na mafuta ya mbila ozomona soldate bamama mingi mpe baza na badifficulté ya bamisu nayebi bango nyonso te bayebi kolamba te eza mpe na bamama mosusu mpe ayebi kolamba te donc difficulté wana yango wana ozomona ke ezokita mpe eti epai ya bana na bango ezokita mpe eti epai ya bana na bango mais ezali biloko mpe na bandeko na biso mosusu boye ntango oyebi eloko wana te te kobomba te okufa lokola kaka ndenge balobaka ke ndenge yesu ababa kaka yesu na kulusi mpona masumu na biso te elo mosusu boye se déplace kende mpa moninga na yo tuna ye te nali na prépare eloko boye me antuka nayebi mpena ndenge nakoki kosalela yango te moninga ya kolakisa yo ozomona tozalaka te likambo boye nayebi te navandi yango kaka boye ntango oyebi te ovandi mpe kaka boye okoyeba ndenge nini me na ntango otuni motuna mpe na yeyano nango ozomona ndenge tokendele yango wana oui mpona lelo matya si mwa mokia mpona lelo tosuki ame tokozonga kaka na mama na biso donc nga na ye na loisania awa toye anniversaire 20 ya appel toprofite mpe mokolo magasin aza te mais aire moko tosala direct na mokolo magasin adeplace mokia te kozwa bakoli na ye donc mama ya biso alandaki émission na biso propriété ya mwasi na ndako ya libala propriété ya mwasi na ndako ya libala donc alinga kaka bakisaka ajoute mpe lisusu mwa eloko moko ya moke mpo na bino mpe bana biso bajeune fille bozokokola bolingaka mpe koyokela bamama na bino na koyokela bamama na bino te yango bozokutana na badifficulté na bandako ya mabala olingi kosala eloko moko te molingi obala olingi koapprendre kosala eloko moko te me barouge à lèvre bamanzaka milai okomi na ndako boye ozoko kosala eloko moko te o no chéri toke na McDonald o chéri toke na pizza obanda osuka kaka na restaurant lobi mobali na yo akozwa jeune fille mosusu mpenza ke mama akadraki ye banda 12 ans akadre ye mpenza na makambo nyonso pale balambeli ye mpenza makaba balambi so eloko mosusu lobi abi nakimi na nake na koto oyo bosanga basosa bien basolambela ngai bien po kote kuna tokendaka ka restaurant donc bajeni na biso bozokola bolingaka mingi koyokela bamama na bino eza te ke soki mama azokoloba oh non mama pe mama pe donne-moi
mama pe non oza pe na numéro ya magasin hein? Numéro ya magasin na mutu nyonso aza na posa ya robe soirée nyonso oyo olingi même bachaussure tout ya mibali donc ezali numéro ezali soki à partir ya France eza 0041 79 85 72 52 8 soit à partir ya Suisse ya donc à 079 85 72 52 8 donc awa avenue du Mopa 6. tu peux dire Avenue du Mopa 6. ok donc bokoya kokuta bilo nyonso bino bolingi ba jeune fille na biso bowelela kobala te boyekola nanu boyeba ndeni basokolaka nanu nzoto na biso basi ndeni ni balambaka po mwasi nanu na tongo soko alamuki eloko liboso asala nini abrose munoko na ye asokoli alapa bandi kosala musala ndaku alapre soki eloko mosusu ozala to okende classe to okende wapi akei na bongisi me bana na biso apoto bokomi koyokisa biso soni barouge à lèvres bino bapoudre koleka na nzoto kaka bino me na lea ya action après lobi bazongisi bino bozonga zonga lisusu epa baparent que nous apprendre omo to yokisi ngai soni pe bo avis dans la policière mama mokonzi bana na biso penza bolanda video bowelela kobala te kobala ya nango pressé te kobala libala ya nango kaka liboso nanu oui eza zandu te po kobala eza kola contrat ozoko signer contrat eza teke ya muninga loko abalinga pe fona bota concours ya poussette yo concours ya poussette na nani okonte kututa okoma na bana ekobele lisusu ebele lisusu ya utika na pa ya ngai bo avida la policier mema mwana oti mema ka sac à dos na yo mema sac à dos na yo donc bana biso boyokisa ba mama bino soni te boyokisa biso ba mama soni te bolinga bo apprendre boyoka mingi ba mama so za na likambu oyebi te tuna mama ba mama ba camarade neti ngai na zo bana lokwa ba camarade poso yo lobo okende pa mutu muso ya libanda akokotso ba idéologie mabe c'est mieux kuto yoka conseil ya mama na yo po mama na olingo bunga te me mutu mususu aolinga bungisa so aza mutema mabe ya bana biso boza apprécier obala te boza apprécier te donc boye kolabo apprendre penza mingi po oyebi ke tango zokende penza okomi de a mur oyebi ke nyonso ya po libala ya facilité eza rose te eza te omona ka nyonso eza ka ya bien non eza pe emataka ekitaka jamais omona waka efandi place mo rose fo emataka ekitaka yo moko moloba me na bala ipo anini o libala ya facilité pona le to sukawa donc moi nazo ko lakisa lisusu encore magasin bomona magasin tozo ozongisa bomona lisusu kombo ya libanda obamona bomona yango boutique na Lausanne mutu nyonso aza na Zurich o aza na Lausanne na Genève partout na Suisse soko yo kotambola na Lausanne en tout cas boya na boutique Fervente Love donc boutique eza na nyonso yo lingi okozwa biloko ya bien ya qualité biloko ya bien ya qualité bomona kaka to alibanda na ngwawa babi biloko ya bien qualité biloko ya bana mibali peza donc tozomona donc batie pe ba horaire na bango bafongolaka Émeraude merci vraiment Émeraude donc bomona oui yango yo do biloko ya bien qualité qualité do lati osepeli ngai nde naza desi nazwi elo na olata na soirée ya lelo na soirée ya lelo babi soirée ya lelo nde makambo
babi soirée à lelo. Appel. Babi appel nde makambo. Obakselo. Appel nde makambo. Appel nde makambo. Babi appel. Babi boutique. Maman Isabelle. Ah, Cláudio Vita. Obrigado, Cláudio. Epa, terminamos aqui. Tosukia na lela bino mabe, ba vrai nangai. Ai, loko ezo baluka te bonde ni. Baluka na bote na pesa ba bizu pa batu nangai. Baluka te. Merci na bino nyosu bozui patience. Yaroyoka boa vida la policière. Na lela bino makasi, ba vrai angai bo partager vidéo massivement tokutani lisusu na soirée. Allez, bye.